Ngali nga masi na simso mbongo lia. Oh lia nani soki ya ngai te. Oui. Il faut sentir que si on a simso 200 na kuti 200, faut moi si on a piège ma be. Wana trahison. Ta gérant a bien bombé. Trahison. On a kuta na simso 200 na kuti $145. Aux autres speakers $55 le ko le bungi. Na ibaki te na 5 na satika elle-même. Comment faut mobile bina na kati kwa bili. Nataka ndende kiena kwa tuti kwa. Man na fungo tate. Mando yaka yo lingiri bala te. Na mwana lingiri bala te mama. Yo. Sana mo tala. Ngai na pesa ba pise clé tala nga. Na sekina. Sana tate ko kana bana te. Eza confusion. Sana tata feza lourd. On peut se bapise vraiment si ça va na souci mobile ke bana biso nde toyena bango bakokende to bandeli misusu où est ma bakuti biso to bakese to bomi bango est-ce que bakuti biso to toyena bango alors toyena bango bakofivre quoi toyeki na bango oya koki condition atikali oya koki condition ta simitela akei to remplacer papi non to remplacer papi. Oyo balingaka ba conseil s'abonner na pété s'abonner na yo na Kinambo. Salut à tous nos abonnés de Malongi TV officiel. Ceux qui ne sont pas encore abonnés à notre chaîne, nous vous invitons de vous abonner massivement à notre page YouTube Malongi TV officielle de notre boss, Big Boss Herbis, JB Papa Malongi. Derrière la caméra, toujours avec mon caméraman préféré, mon beau caméraman J-Bombs, Jonathan Bongana. Émission la biso le loka ande to ebisaka bino émission ya na particularité na ngope ba sauce nyonso et la randenge moroté. Le particularité na biso ezanini lelo tozali bongo awa na pasteur Toli ya pete pasteur John oyo asepelisa bino oyo asepelisa oyo ateyaka bino oyo biso pe ebele to profita na mo ba conseil na ye pe ba Toli na ye po oyo eza chaîne na Malongi yango lelo lokola toza na Malongi TV toyaki kozwa lisusu Malongi ya solo et pas ya pasteur John. Na profité pour l'occasion pour na kopesa balobi badge de Paris makuta wani talaka Vienne na bosani yote babi Enzo babi le beau parisien le beau parisien la pesi mbote Rocky de 4 saisons bambote na yo na bosani yote Benoît 16 Benoît Mouchanaï soki na bosani eza mabe Gérald Nganga balobi un Irlandais noir. Ya bienvenue Mbemba. En tout cas, je vous aime beaucoup. Sans oublier Serge Kajima, pouvoir d'achat. Bonjour Pasteur John. Bonjour Pasteur. De l'œuvre vraiment tu es vraiment pas nayo. Poto zuapenda o ezali liteya o ezali teya ya pete échanger belé kati na biso boni yo santé. Nga kutu Dieu bon. Vraiment nzama sa grâce. Santé tika. Soki na biso ndenge na lingaka santé koleka mbongo oboya. Ya solo. Vrai. O mbongo olinga santé koleka mbongo. Na lukaka mbongo me na lingaka mbongo te. Mbongo aza premier ennemi soko biko batela ete malgré tout juillet akozongso lo l'avant bakoseli famille. Franchement, tu vois on peut sa biso dans nos différents signes. Yo mo te ke pas parce que l'autre est pas mosala nzambe. Pas différence c'est entre ba pasteur ya kala na ba pasteur ya lelo. Différence c'est quoi? Différence c'est ezande ke ba pasteur ya lelo baza na maîtrise te ya kozela ndenge batindi bango basala. Et à faute na bango te même na tango akala bazali pe bongo. Oyebi na yebi mutroko la Gehazi. Landa Bible bien. Gehazi azaka na tango Bible. Gehazi wana abima lepre likola lokoso. Na ba no clair tala. Ngana zo kama so bozo mona ba bien basala nzambe loko eloko asika. Non.
ba vrai openda bazalaka na conscience surchargé nzamba reprochaka bango oyebi na yebi basala nzambe moko kala munene magetu pe ya sona malungwa o bafungola nzela pour l'évangile na Congo la plupart kota pengwa na salate jour moko bo aleka suta betaka taba 6 mois jour aleka pa te ya écoutez ka to ndenge disi dimanche mkolango azo komilobela ndenge kwa kine publicité na tantine moko boye comme si lisola mutu mususu na bato ko ba na ko nungu ye moko a dévoiler etiki batu ki kimia donc elobeli na yo sentir vraiment que ten o za fait mosala nzamba tu beli ya solo c'est ça mais lelo te lelo basala nzambe ba comme lokola métier moko neti ba musicien yango mwana zo peso ba critère ko yeba basala nzambe ya moi mabe na ebité so na bibia to mabe mais c'est longa so yo kinga na mandi ko pesa ba critère ko yeba omoni ndunda na matiti nyo c'est ça matiti ndunda lokola bike toliaka ye abimaka te soko sopi maite matiti ayebaka lokola baliaka nga te na mikoli satama eza te na bima po soki te na kosila libela mais matiti on apeka ka soki obandi ko timbela ke biksi na kotongola yaka mbala sima komo ko bima na fier lokola ko meme mona wese po bika na ko sopela nga pe ma na bite soko so comprendre. Oui, je comprends. Yo kanga très bien basali ya nzambe ya mwa fo okobunga bango te na liboso bandimi basalaka na audace ya kola oraza na audace ya kotia bato bana nzambe ba comprendre fi po bango nde ba ko zwa cours ya kokota lola hier bandolo ba masolo mingi ya ye po babanga ba mone danger ko leka bato nyos église awa banda ko laksa bandimi misusu na ba collègue ne lokwa ko minimiser na mte so comprendre omoni ngeta ba benga ngata lokola oyo na zwaka ye o déjà l'air wana kota zoela bazala te yo moko façonner ko mosala nzambe siko na miso bato faut pesa pe catégorie d'unité pour un jour ko fungo sape ministère et même que le comme église ça sango moko mona banda ko loba maloba ne pa bandimi na ko kitisa na lokota na couper ola nga très bien poka ke bomona ka ete nga yokanga 1 ya mibale avant de pesa par exemple moko ko leka bandimi omoni nga na achi déjà 20 ans na sakade ana boye batu basali ki osala bangana ba ultima papa 1000 fois soko kangisi même na budget payer ko tonga pays na to so comprendre mais tango ko koma nango wololi bango or ba ne ko zo cours soko moni mondimi abikita su solution te moteur inda s'infiltrer ebite so na lo bandenge Amen. mwana atangi mabe eza faute ya mama te to futi minerval ko complet otangi sende mabe o mwana bina za mutu makasi yondo yebi technique ya kopesa mwana la sota zwa na opte o vérité moni tolia pete original na lingaka o yaka o bebi so bebi sa te ko to kufite faute ezalaka te jamais na juge muta utala to ande na bere faute ba pierre ne bembe nete so comprendre masumu na bisa bino ni sa ko makokota loso soki siki na nzungu balongola na balutu te okobebisa lutu toboli nzungu ikwa lokoso tika ngo kende ka sopa mai beta kara tika ngo ata 3 heures du temps tindaka mwana moke akobe nangi olanda loko atapi okonyoka mate na savo ntango olongaka pa nzungu ya moko etelisa basimba yeba koteya o asali 4 ans abima angindaka te tomona mateya wana tala muninga mama osali kombe 6 mois pambo na ngindi kota zimbongo bayebi te lokwa sombeke eglise batola sombi jipi zwa mapamboli nyonso biso totambaka na filtre kwa nzamba bito bonga nanu te tobimba fautif ekirio bapesaka mabonzaka ya bamike ba 1000 francs bino bochola nzambe nga na tamboli makolo depuis na uti na ye 1000 francs nga ndenge na zoyi kuto yebi te kotena senga jango ndeko na kotala fufu aketi nga na rea bisi na boyi kuto mata bisi na ye makolo na bombe ngo komi lobi pone ka eglise maboko pamba te oroba ke nzambe merci lokwa bopesa yo contribuer na eglise ko chola na zoyi bisa yo bandi tala na obe okende kotana mpo ezaka na odévoile ebele nazoba no clair église alelo na mawa bandimi bazangi moto akopesa bango conseil ekomi so oke église oke okasoni soko ozangi mabonza neti okotelengana surtout appel de fonds oyo aza na $50 telema bango kote oyo bandeko botelemaka te ozomona moto akiti motu lokwa neti ao moko osa komanye telefone nana abengi yo kobouge naoloba na yo nalobi kobonga na nzambe eza nde totelemaka topesa te ndimanga lipamboli ya eglise eza ndenge amemeli na ministère nzambe soki abia pambola yo kotinda mutu mosusu okondima te nde basali ozala namona na bible eli baliesa ye na corbeau me bapatro bazalaka na ntango wana yokanga oyo babikisaka général wana na lepre ntango ayaka na mbongo apesa mosala nzambe aboyaka lobi zonga na mbongo na yo pourkui alobaka bongo atali ke periode oyo population eza na pasi baninga bazolia mabe mi yongo kabilanga bomengo po biki so na zimbongo ngo eza mbongo mutoki ya population oyo kanga
oyo kopesa nga ntonga bakomona nga na bongi nazotia me bapopulation bongi te ekozala mabe oni bafuna mosala nzambe nalingi bino mpe bobonga nga mpe nabonga mpo biso tozala na kimia me basala lelo te la plupart foye soka linyanginda ayebisi bino tu evanité bolanda mokili te nyonso ekoleka okobomba nini boyeli nde molimo me mpo na ye bopesa ye asala makambo yo soko baka nsanya nga mpe foto te bino botala mokili te botala lola atindiki bino lola abenganisi bino mokili me nzoto ezawo boyeba koteya omoni nzambe akomi na parti plus faute kolo mokili te bateyi na ye baye na mission bachange bakoti mbongo premier part bazwi bato bayebi te mpo bapesaki badimi bakoti bango na église omona responsabilité bakabela mutu moko ayaka ni réunion ni wapi poste monene yango poste sobika donc tosomba groupe électoral ye bainstrument ye zo poste monene ma ntango akotala babandi kokomande paster akomi kobanga koteya makambo na ye mpe korepesa kokima église akozala mpe deuxième bureau naoloba na yo so mpe bate miso bakomi soko eza tantini moko piaka mo ebelebele ale okomi makango ya mibale nakoya koprielo na ndako ale eyindi naoloba no polele pourquoi boye faiblesse wana na mutu yokanelo omonoka mabe oyebi ke na chef de l'état na baroi babangaka mosala nzambe mpe baza représentant kolo mokili mais basala nzambe ya congo bakoma kotambola na baministère kobeta baporte ondire baya kotika prophétie na liboke bapesi bango azosollicite moni profession 50 000 $. Soki nalobi ekosimba parce que mosala nzambe omoyibi te tala miyibi na congo naoloba na oclair sans vous tala ndimanga et puis eloko ebomi bato na matadiki bala ya zowelela nzambe kutalakisa nga prophétie yango eloko ememi liwa bazowela makambo okomona bate bazowela likambo ya titre pourkui babengisi bango ngai te mpo ngai nde na bango sotu nde naza doyen omoni ngai nde boye olamuki na ntongo titre a na midi b avant midi c yo mosala nzambe ozochange bakombo lokola bato ya mokili bozowela batitre lokumu yango moi nalobaka ngai nawelaka lola te nakolinga nakota lola oyo ya bawolo te nakende otya mbambapamba na baabraham nalingi nakende okota ata na dumi ya lola na na mitende mbula ebeti todindi me naa na lola naopepa na kwai na nga na aleluya na nga papa wapi baabraham kende boye kakota babalo prince otina wolo kuna komona bango nga na dumi bino bokende owela kuna mpo namona modele na bino bokopanza lola bateyi oyo so bakengeli bango te bakokota bainfiltre en tout cas owange kotala bango te obongi ministère na nga nasali 40 ans toke na bango okoti infiltre ntango akoma kuna kaka kimosanto eleki mingi aye na posa mela masanga na checha lola eyindi ala tomboki de personnes lola ekomi diffuse este na west tala nate soso comprendre epuis nazokamwa nini esalaka ke bato bakoma agité yokanga très bien omoni na vie occasion na opesa bato nyonso yeba ke yokolo yo nde oza na yo est ce que oyebi ke nga na nga tozalaka mibale na kati ya moko na odefendre nga oyebi yango landanga bien po azolanda nga yoka omoni nga original nga o na oloba mpo maboko ezobouge mais omona libanda omwa pembe oma boye eyeko akomplete nga na mokili mpo epesa raison epesanga mwa yo oyebi un jour nga o na oloba na nzoto oyo tokokabwana nde omonaka alali akei na longwe oyo aki koservir nga awa etikali bobabola boyita bokunda botwa nini naza su te sikoyo bino bato bopesi confiance na mokili makasi bolandi oyo ekotikala awa ememi bino oyo akati ekokende libela oyo mokili econvaincre yo olandeli yango ya awa ozwi makambo nyonso tina ndenge awa na ndenge mabe or ntango oyo kolemba olongwe etiki yo na perte oservirenga mpo na awa tongindaki na kimoyibi tobomaki tosaki babétise lokola tokomi na suka yokende yango monaka koma yokolo nyonso ntango okati motema ma bakelo esa de fete me bandeko 10 ekomi na bato misusu siko tina na oni nangam nakufaki piaka bobololai nga bakelela biso kote moko na suka bake kunde soka na basimetiere otiki bandako 30 olandinga mungamba place moko batia yango amado quartier siko oyo amemisaki yo danger kokende na sika mabe atikali awo apololi awo asili yo moto otosaki ya mokili okekuta na mbeba nayebi te soki ozokomprendre mwa modele na olobela mpo na ofaire ouverture yo ke oa passager nga na forsaka te nalukelaka nga oyo ekomonana oyo emonani ya nga oyo emonani nga te nabetaka tala bateya bato mama
libala kobota eya mbongo te nde mabala bapatron kufa te mbongo eza malamu mpe servir yo mais ezaka na place moko ekotaka na bapoche tu te comment moto atindi mwana bopitala minene na poto na di docteur azongi ebembe na malaria oyo motu azomela kisi kosenga dada moto lokolaka malade makasi kaka likatere na wese poi nyonso pien nabengani covid nabengani yoka kotongola moko di malade ekwei na pipila wa mike wana bato tango nekenge po esaka musomba moto naoloba polele nde makambo ezi nakosi nini naoloba polele bolingi yango te malika naketa docteur Romero bakomba minene kanti ebigisaka nzoke kotala somekana nakeluka docteur Fran bayi bakombo wana nga nakima na hôpital ndeko nanga pesa $20 bazongise mai natali $20 natali bikolo na kati ngai meyo eza budget poni bazotikela nga 2 mois pas docteur na pete boy $20 na poche docteur pa moni yango alingi asa yango songa bitin eza na change okozwa franc natika ata na 1000 ya likolo esanga mwani mais natali boye docteur biloko osa natali solo bando cheke nga eske pena maladi oyo natali $20 natali nga moko na kati na mituni eske maladi oyo pende eza ya kisi ya mai tala bolo nga mona mais badanger nga naleke eza oyo di wapi sinda na bulukutu natombokelanga nakosika docteur eza na suba yoka pesa moko tosanga bizela kotia na tonga te na suba akanga papier moko anaosi abongisa alcool abeta tonga atia eloko na ye wana topesa nabimaka na kosuba natuna nsima nabima boye ti lelo asela ngai obika na mama $20 obika na ope nakenda nango na babeta tonga te nakenda nango sinda bulukutu 20 wana malade kimeka na nzela non nakomi ndako te nateka 20 natonga na changer moto opasaki bapesika ba 500 tala ebele fièvre kimi nabandika mapiano nga nguba 200 nguba yo nalonga so baposo te machine ebebi mibimbaka ta 8 na mei na ngai bingai ye ale yo tala posi oyo mutu kofipe na Congo yoka calcul comment mwana mobali akekopa bimi na $500 akokobokola mwasi na bana mibali tazomona kaka mais bapapa babota biso oyebi salaire atushaka ba $130 ba $120 pas on ba 3 ans na bona 30 ba campus ba uzakafu mokotala babota même 8 na bana 7 batata mwasi bokoma kwa 14 comment salaire atate mwana na muke mezo kufi ba tebele ko leka jeune akenda ko fute la zana $500 par mois azomona ndako kaka zo gérer ti so foi ba méthode wana ba papa ba doyen ba gérer ba vie comment yon moni foko yeba cause la vrai chauffeur n'est pas dit que ça permet ba catégorie nyos pour ça mingi yekola kuna prince oleka muta utino to école pour moni somo na danger omoni période na biso tozozanga mapamboli po bapapa babonga te toboyi kopesa bango matoi tokanisa kwa nde babonga te seke barata bayebi fi koleka biso me kobonga epesamaki bango te biso ne tozwi chance ya kobonga sa mayele nayebi te soko ozo comprendre bajeune mingi ya kisasa eloko ozobomisa bango vitesse azocheke ye moko tatuna teke ngai na komema ngati wapi ere nazokota na engagement eza lere ekoki eloko bongi bajeune ya kisasa naoloba nondimanga naokomaka jeune moko ya 20 atimatise mape 4 baboyani on koboya na wana yoka nzo ke bien nzo question ba grand dégâts obala mona batu te otie ezemi okenda famille na ta bazanga ndeko soda donc batala ko pesa bango koko moko ya sa programme koto seulement ke batu te ke na moto e garçon na bukana te asoka mboko me vino koma mabe garçon yeyo abeteli boy balobaka mpona kombono quelque part na okosa ote na yebi bato ba garda band yokanga asambelaka te me nzamba fungole mapamboli po akenda pe na ba erreur gravité moi masangana ya mela bakinduma na kosia na bandumba silana o sentir que mais ete ka kota na ba poche karubo saka nango okimisa mwana bato sente okima oza pe fi mususu so bokomi na quartier ba fi no moni roza la calme ko bebisa mwana bato to zoba kele ba jeton ni bala kisasa bozo tala na hote origine na hote ta haleluya ndo moni vina bino bokutango o kama na sala nini okendo kosela bakoko banuna shebino pamba otumona makala moto sa oyeba eto sona lo balukuta yo moko temoni ndeko nanga moni vi na opeso conseil sérieux tosa yo okoza na classe 0 menzamba comme ça na rond point à partir de katiti omona kana école te mwana atanga kama alama za ba le premier mais ba kache ba point pour des autres de l'équipe o azaka le chèque le quoi to sanga ndenge école senga kanga école tina kingo
ntango akanga batali te aza na lesheki matosaka ndenge ekole mpo batiele 5% aleki koma mwana zoba amati mpo na botosi yo moto amayele bakati bapoint ndenge fi eza okoki prie te nzambe atali te aprie te me na nzoto napesa ye amemi yango na mwa logique nginda voi wana ngindi atosa ordre yo okolaka na famille ya oyebi ngai bandeko na ngai bagénéral nyanyanya babaro okenda yo bagafe eleka na basi akotikaka bana eleki yo otika lokola yengayenga omatela felo ezanga chaîne ate opedale pasi ya papa naoloba no clair opusa kamia bana mike ya mabanga likolo tala oyo naoloba okotika ondimanga te nayebi biso original cheke yo RDC okende ngo mbangu te monifi calcul technique nga na kogere nga sabo yeba pasi na nga pourquoi nazaka na humilité kopesa nga moko respecte oza rien na vie soki oza mpo nzambe aza luka okomona na miso na osala zwa lipa bomba naponaka misala te lokola patron mpo naye na fai moko ya manka nga na motu moso na kele nazwi telefone na kopianga koyeba kutu na kopesa nde lisolo baseka nga mokili mobimba yomoni nga nakotisanga congé tanke nzambe apesi nga makasi na nzoto nabombanga lokola verrouillage akoba atonda te poso ekuba terrain yo makambo ye te na moi atambolaka nayebi ntina nalembaka mpe kopi te soki abimisi 100 fois lelo nakozala to bagoigoi teke oyi bagoigoi soki kopi eza te aluki kopi obengi azwi ka kopi lelo azwi malade lamusai na ntongo nalembi nazoka kingo mpasi na oyaka jeudi mbongo azwi ezotungisa ekomisi kilo obengama tozwa oyo abengama azwa soki azwi azongi kaliki lobi lokola azwaki te toke lere epesi soki bozwi fo ekipe bobima bitere ata na ekipe moko fo oyeba vie yomoni nga nayoka nga soni te po so nalandeli nga na soni nga moto akopesa nga soni lobi mama naoloba no clair linga bawolola yo mais sans fesa na poche ke babetelo maboko na miso bato zwi lokumu na kati eloko eza te kongo bateya yo otambola mpa bandeko poli ya fufu tomona boye omema mwana neva lokola jemba memanga tombe permettre okiti akesi be memanga yobi ikola fufu na komiso zoba so bato bazotoloba yo oza impoli nalobi na yo yerere kobondela okoyeba yo mpoka fufu na tike ilonga na méthode oyo okoza mama omoni oyo eleki ata tipo obunga te place balingi yo te na femme mwana akola asa mwana 3 fois mais soki okoti akimaka yo seki batongako mabe wana kopusanga pembeni na ye te tester efundi moto epeli te kima mais soki okotika mwana ayemba koyamba yo batongako na ndenge bien nayebisi yo keba okoti na lopangu ozotala mwana soki ngai pano soki ozotala baparent oyo bebisa nga sumba na nganda ye nakende to te mwa baparent bakosi yamba tonto te yamba wana mwana azokama mama ndimi ye lelo mpo na nini nga mpe likola lokoso nabike balingi nga te mpoka na fufuka po kwese ekoki nakolela wapi natikalaka nalia wana sa motema mbala suka na koya susawa te ntango esala 4 jours mokati waka nakeka ya suka vraiment nzanza na oke natali kame ekufa natali te nasimbi itema nango lokola mwana okozala bolole ti wapi yo na biso vérité vi oyo tala soki utala makambo oyo te okozonga normalité tosambwa nzambe kaza mawa nakoso te yomoni bato mosusu atoza nzala boya kolia tika na lokumu kozala lokola nga te nga naboyaka te epuis naka na nombre ya fufu natondelaka te otya wibul pa otya 12 bato yo otondaka na kombe nga biso na tiki mokona ozala na nzala na kolotango na kobela AVC yango nazalaka sans trace otya 9 pa kayango baboyaka osi oui yango basi bakimaka mobali nini boye nga nakoboyoka partir ya fufu natali sani te ndenge otyeka na mifiniko esimbelika nzunga fufu ndenge na sani ya fufu ndenge naningisi koma fufu mobali ebina na kati okoya bili natyeka ndenge ekie na koya tuti kwe nana fongo eta te mando yaka yo olingi libala te namoni olingi libala te mama yo sani yango tala ngai napesa bapise ekle tala nga naseki na epuis nga jamais ata mwana komi na age nini sani na ngai na yamana ekokokana te yanga foleka kilo mpo nga aza donateur me bapapa baliaka na nzela sani na tata ekokokana ya bana te eza confusion sani na tata fo eza lourd napesa bapise vrai mwasi zaka na succès mobali ke bana
biso nde toye na bango bakokende tobandeli misusu uwelema bakuti biso est-ce bakuti biso to toye na bango bango alo toye na bango bakofivre lokola toyeki na bango oyo akoki condition atikali oyo akoki condition atazimi nzela akei toremplace papi non toremplace papi okende ti wapi akende akoki condition vite okufi na yo okei na yo uwelema oyaki obike balinga te pesa rapport kuna nake place oyo nalingami te nazongi wi biso toremplace kiki uwelema koma kosisa tata soni na lupango na ye moko oyo eza na mwasi mosusu akoboya mobali likolo bana alingaki yo makasi me likolo bana boyo talaka nga mobali napesi mbongo olami pondusa musuni yoka siko mwana osoka ameli dole te akolala te osambisi tata te pondu asani na tata sa musuni mwana asengi dole aboniko dole eza na combien 2500 francs 2000 na tozwaki mbolongo topandi mabako emimi te erevesi kende congé pa yaya ubie kende obomelanga libala po mwasi amesanaka na lokuta mobali na ye nakosi ngai nakola ko soso na ye na mbala waka kanga motema ka wana esengo kuteleki yo nalingaka mingi mwasi ntango akomaka na zemi ya 8 mois ate olesake mabe akotongo na ndenge malamu wana azoyeba moke mpe meke ipo alingi abota asimbaka elamba moko azotonga esilaka te oyebi yango te bien c'est ça soki azali mopla akotimbela ti akokima non mais na zemba 8 mois oke wapi akanga ata bafingeli mobali botikelanga kuku bomonika mpo toza piaka na masina ntango tozalaki na nda olia ona azotunga babiso na sakani akotelinganisanga na boro tala naopesa bapiste aza mpia okomprendre yango naopesa bapiste nga mwasi mosu akimanga likolo naumisi 2 asa mwana so ateki tala mando baluka asimbi roba azobongzela atimbelaki mapeke ebimi likolo ya nza oyo akokima ye azotaki tata nga naokanga miso ebebi ye na pasolaki tata lango gabi yo oza jalou ozotia rankina po oyo moki akoyeba te soki atala ezokende mpo mona nzoto mobimba pa basi oyo mboka tala sekina yeba vi vrai mwasi mpo azalaka na susi ya mobali sa na mobali ebimaka nyonso te libosa bapaya vrai mobali mpe sepelisaka mwasi simbisaka mwasi bambongo nazo baclair kozalaka na bitidi te okosela tala namona mobali azolangwa na bara asombela bato masanga me banyongo bana quartier akoka kofuta te mwasi abisi mobali ke naa na nyongo ya 4000 ya mapa mobali azoganga fo mobali obala mwasi te banyongo azwaka na nsima na bana oyo kopesa valeur na mobali ozolobanga eza ebele mwasi akosi yo mais ntango okendaka na ba 5000 ba 15000 ba 15 dollars na babar ondimi okabela me barman masanga masa no modebute osombele me mibala mama na ngai mama tobala mabe naokoso te mapamboli mingi eza satana te nzambe azomonaki mobali soki abongi na mwasi olibala ekokufa tikala piaka bokende obunga mobala mabe te soki azangi mbongo confiance mbongo moke alingi yo autaka 100 200 manki me obanda na miso ya bato ondire libala nyongo or mwasi na miso ya bato topesa farende tikelaka na bana ya na mibali wana okobimisa moto omoi naoswana na bato mo bazanga ntina bika papa yaka nano oroba te madame abenga nazoya te naoswana na bato masoloni ya match na pei mibala kisasa bayebi ntina babala te naoloba na yo mibala kisasa bayebi harmonie te meme banyama baleki mibala kisasa na harmonie mibali moko bacompétent kaka soki apesi nzungu nayebi naloba te soki afuteloka banyongo okema wenze moko bolambi mosu etikali na nzungu wana somona ko akoki azobima sa aloba mekotuna oke wapi yo mpe mosu nabima te naketala cope toza nango jeudi wana ke bar vie eza koprévenir mobali moluki mbongo balei mbongo mwasi na bana okoza luti kozwa mbongo mpo somo bapantalo fo tuna madame nanga somo bajini moko te keba towana nyongo ekole taa na ndako boye fufu esilaki fo tomakisa omoni vrai mwasi vrai mobali ayokaka mwasi mibali wana baza te mibala kisasa akotya mwasi litoi bien me kobomba mwasi kaka kofinga mwasi makambo sa kofinga te liboso ya bato me mama abana oyebi mwasi akosoki bapota esilaka libela mama nakoso te linga mwasi alingo makasi akokota oyo na makambo ebeni se mwasi motema elembi atoni te bana 8 jamais ndimanga fine okoma mavwanga mwasi oyo apesaka kimia na mobali alingaka ye ata basaka mosala kopepa bamonaka na bato na vie omona bango na vie ya malonga te me bana santa malonga mpo kimia tata na mama epesi bana kilo eloko wana eza na bafoye te
surtout bajeune na lelo kowela kotia litoi mbangu gere mwasi mba kotia zemi bapesa bino kikuku baleki oza kolala na bango bakende kolala mpa bandeko bakende bashanja babengani bashanja mbeto yo tikala wana na mwasi otia zemi ore mwasi apesa ovaleur atakeno navandi mpa na bango me kolia nange autaka mpa mobali te na ye na mwasi bakota na sani aza kotonda te bakomi deux personnes mwasi akoloba pesanga ata 100 fana so manguba tesa moke yoka na nango tata ye wana sava topesa miki mwasi akoya komanki yo te nako ngumba ya pamba fo sengise mpa koko oyebi ke mibali wana mama oyebi nga natala makambo mosusu ko naopesa foti te najijaka motu te nalobaka bagene bomikotisa na bamangbanze oyo bokosela satan ya na masumu mosusu ata atalaka kamwaka biseigneur oyo ngai te mwana oye moko aluki yango seigneur mpena asaka maboko tala namuta masumu me ngai te botala mon frère mwasi mpo apesa o kilo avandi mpa na bino kolia na efe eutaka na yo obimima lambama liyo to il faut kutu bandeko na yo bakenda kosenga mwasi tike mwasi ya grand mwasi ya petit na nga naoke njili me nasengi ma 500 fa na ozongisa na retour kosenga ya mikolo ya bimisi 500 apesi senti ke te na lupango mobali abomba nga azopesa nga valer bino te koloba mabe ya mwasi na misa bakamarade champion koresoudre makambo masi mike na lupango asengaka jamais sikre pamba akomela te banda kota libala 6 mois amelaka sikre te yo oyebi surtout mibali amelaka cigarette mabanga mungwa ndembi pilipili moi en tout cas omona mwana jeune garçon mais na en tout cas nayebisi bino tala naloba bino makambo par amour mwana valala azotala mama na papa parce que pena baboti na nga bango conjoncture na kanai bakosombela mwana sikre na voisin apesi sikre mwana azokama nga kolo sikre mama na papa basisenge bakomisi yango ntina suka bamela nta pesa suka makisa moke yoka mwana yosaka okabaka nde te boye opesa ye nini bamama kisalisa franchement naoloba na yo oyo natika naloba naoloba oboyi toyoka papa toyoka mate naoyebisa yo nde makambo elekaka na congo papa jeune garçon soki oza na mwasi okozala na bamillion te mwasi alingi okoleka novelas naoloba no clair mabala omona ebombi basi eza mbetu te na mbongo te akuti kimia mpa mobali fo ozaka na dialogue solisaka mwasi ate eza ta mwanaki mobali nanga vi yeyo ere moko bebe ozaka pena osantike te obimisi na dini simba mutu lokolanga mpona simisa mwasi mbongo namona so mwasi asimbeni nga mbongo me sirance nanga eleki ya banke ngonanga asimisi mwasi $100 na ya boye asisi yango na kolia ata nazokosa kokanga na osantike oui elle-même ngai linga mwasi nasimisi yo mbongo lia okolia ya nani soki ya ngai te oui il faut nasanti so nasimisi yo 200 nakuti 200 fo mwasi oza na piège mabe olinginga te wana trahison trahison mpo nakuta nasimisi yo 200 nakuti $145 ozospikinga $55 lokola ebungi nayebaki te na 5 nasantika elle-même mwasi afi yeyo akonsome ya ngai aza au contraire ngai eza adamu na eva ata tokuti manga lia ndamu bomba ndambu nomona ninga kobala mwasi expérience oyo babala ye mingi baboyaboya ye aza na bolingo makasi koleka bafi ya lelo abalaka na 2001 baboye na 2007 abaye na 2008 baboye na 2012 abaye na 2010 baboye na 2019 so kutana na ye nayebisi eza kwa bebe na berceau olingi esakaki asa yebi donc oza lese mwasi ana kopesa 2000 fo kuta pondi batya mosuni ndenge akosengela mosuni mpa bapasi koyeba te soki asole mamonika moninga tie mai ya fufu esimbi mamoko mutonga akefundika esu mpona soki bakotiela lipa olela lipa po abombeli papa maozelo mpe bambandaka bongo bokotia mai ya fufu ya romi bokomi na ekolo ayebi kolekisa mai mpo moninga akotaki mbandi na pokwa basi expérience non j'aime ça franchement mama koko fufu ebebi ngai awa etebi nana kokende nga wenzelero epayebi ke mbadi yako tindaka bokali bacelo ndambo kozongisa soki osombi romi ekomi eko wanga nafanga natafena teka sheri oyebi azongisi rido mwasi afi yeyo mama po oye tala Pasteur John ngamu nazoyebisa yo keba na mabala vita imano basolaka te mobali na tongo kanda mwasi kanda na buta ava balala apusa boye tyago eyaka boye
l'homme on dirait l'état na compagnie te faut mabala bana baka na fo éducation moi sinon ba il faut bozala na paix harmonie akei bozo mela me aloba avec harmonie chez kolanda lobo te lobi faut somba mikungwa bona te na ozande misili bo 2000 menga na misi ngamona yo na mafuta oti musana cravate mo memi mafuta na sachet yo kutana mabalo yo moko lekeli mo si wenzi et puis nanga ba wenzi ka ko le ba beta siffler ba okanga na zoko pogno se kwei na se dollar e kwei tous les mbolongo ça qui fait na mo esili mali le katani yango moko na bandindi pesa ngango ya 7 na 400 classe manga na ndenga bien linga ngo makasi po bandindi ba trahisa ba bandindi ba yati na kwa balabala asumbi toni yo so tema na ko bengani bandindi boke wapi bolala mama na suka na zai ndenga okota na balabala tala mboko yo imtala so yakinga à l'aise est-ce que moi ça okimanga mkolalia kama kamu ça ne quoi sardine boye ngabio umoni ko lexitana ba maya ti pamba na 3000 to bebisa yema komaka soko simbongo tele kaka bongo ça umoni akoma fana tala yeba mboko est-ce que comprendre nga nakomi vraiment atwala malongi TV officiel tolingi opesa bango lisu malongi ya suka po apene toyo kozwa ngo pende ebele lite ya pete kwa o mutu na mutu place aza azose retrouver nalobaka makambo eza facile mais simple pourquoi botika kokende koyokaka bamateya oyo ezotia bino na confusion bakomisa bino nzambe lokola enemi te nzambe nde mutakela biso nyonso bateyaka bino teke opo esimba bie foka ngana eza l'intermédiaire te intermédiaire ya nzambe azalaka te intermédiaire ya nzambe eza ngambo koso na linge na vérité paster oza motei ka mpona kofortifie na mateyi epesa biso courage bateyi bino mabe koma bozobanga bateyi makasi koleka nzambe akomona paster abwaki shimboki maintenant bato basata ameli cigarette mutu amoni ona nzambe bafaux masenema oyo soki ngai nalobi te kozala boye te na bateyi balobaka soki osakani ngai na kodedio na lifelo yo tinda mutu na lifelo naoloba no makambo oyo mponga aloba boye betise basala nzambe ebele na moni bandi kosisa bato kondima yango na bingai naloba sikoyo bolanda bango te soki olandi bango etali yo ngai linga nzambe na ndenge oyebi ye mutu lokola ngai na challenge ngai asambela nzambe mpo na flatterie te ngai ta bateyi ngai okonginda na kotombola kiti te na baaleluya eza rema nayebi ke kongo eza na pasi kongindo bayebisi ngai na mando ntango ngai naloba ame ya kocheke ngai moko nakoba na nzela yolo obie na lemba mpo bakompani eza te kotalime te nyonso ekomi kaka namoi fona akende ngaba mpo bawesa kuna bakami ekotaka na pasi ya kopepa naluka de ya molangi na ngai petrole nasimba libe mpona okende opepa kuna nga challenge nde aleluya na ngango wana ntango nakoma kuna oyebanga oyebanga te mafu na pepi totuma libu tolexi nye kotoyo tozipiki $15 ntango nakosoka nakomi na matete na nakoyeba bokokama kongo na pasi me na fai nazomela biere azweli wa courage soko olingi oleka na molongo ya mfutema te elande makambo nayebisa yo eloko ebomi yo français nde kwesi yo manka yo bata français balingaka misala te balingi makambo minene nyonso elekaka na dialogue tokekapa non ngai naza na bagage ola na bagage nzala ezotungiso na bafrançais ya bagage oyo mboka baillettré soki olingi oya monene ezala illettré bikendakende bimemamema bitondatonda oyo mboka baillettré yo kotambola na français okoya mikumba ti okosukisa ngo na tv kofinga information il a mal parlé d'abord ngai aza ntelo koleka ye aza na grade nini ye nzala nde komisi oyo boye bino bobi baopposa sa parti tala batanzala na français nde bakambo na tv soki osi mobala boye okoleka rupema mobala français na kobotisa bamakasi pesa mbongo mwasi akangami na hôpital non ça c'est des petites choses pourquoi vous me minimisez comme ça apesi reka bani makambo minini to mosi pa kotala aza ntelo sende naoteya yo congo soko oyoki nga je te dis devant Dieu naoteyo na maseki meza seni na vie zoba aza te na vie longola soni na vie monde oza bulo na yango malembe okoma na rond point bao bapuyaki yo na ebande to bamona so makambo ndo pusa bakomi so bajalo oyebi ndeko mosusu ntango ozalaki piaka bandeko ede oyebi ke tikala bongo osengaka ye ntango amona okomi na métier ate osenge fa boya oyebi ke azwi mpe ya kobonga so bando okabile na apuye akoka kolekanga pamba nayebi kongo oyo eza mboka otyele motu motema te kongo eza mboka te naoloba no ndimanga kongo eza
Satan aza na Congo te Congolais moko mikomisa Satan sa motif. Okozana piaka bazokosa kofinga neti alingaka misala te nzoka ndia kosepela. Komaka na cop binemi baye. Comment ndeko na propre pesa bato misala yo abengana yo. Ozela. Osobo komi de lokumu na famille qui ekiti face à ye moko bamona ke leader RDC. Bamona yeka mopa famille. Moi si abali mobali. Mobali abia pesa baleki ne mbongo ba débrouiller ote bando tangi mobali bakakala. Omoni oyo kutu. Tana saka to saka ba finga ngana modeli moko sona mbeka pona yamba. Mobali tango so obisa mobali makambo famille na bino ndenge za. Anomono pe maman ko mi pepele. Okama ka suka zelo bambana. Pona sana mwa mbongo ngana songo bandeko na ye aboyi. So moi ça vous penser moi na mentalité neza moins moi na mema pe na via mulai ezaki pe suka donc moni faut ça souple c'est mobile ngia fungo bandeko na tika na wa et ya famille est-ce que vous comprenez moi na lo bawan o ça ba sagesse na te bino ya facilité bo sangisa e bele likola bino mo obi na zana ndeko na ngamo bo ya mobali ya camarade yana bango komaka mokonzi la police mukomse ekuta ki biso toketala e mutu mo kasaka na aéroport na RVA agi mokonzi tanga kuti biso kuna basoina na tantine wana abi obanani abi obaleki na ngatia oh bino ya bime oh na kutu pesa nga bango na ke kotsa bango na RV baleka na bango mbongo fiele na place na pierre bato misusu onda lobaki abi soto kendeki atatika tanga po na gi mo camarade mais yende ngone mbali soka memaki ataye kuna wadoso moins $600 par mois soka chaka na lero wana ndeti lelo tanga longwa musala za komaka parter mutanga ide nani ndeko naye albani tika d'abord albaki tika po aboy ko pesa soni na vie nae comme singana ko lukaleki na musala malonga ora pia kapete d'autre part pia aboy pe leki na ko musala po eza ko ipa bandiko so mbongo netinga moni ba africain on a bisa o ti lelo mentalité ba africain ba linga ka avancement vite ya lupango mobimba te africain jamais pesa de connaître place abali yo akena opoto bengi baleki bandiko mwasi nyoso na poto ndeko na ata moko aboy oh na lo banoko mir na bango bota vert linge kweya mais babwaka kina ba musicien kendo tale ba abengsi na poto de baboyani abengsa ki oh kutu famille côté ba kolisa ba yebate musu bateka lopanga kenda poto ayibike la famille soka ye abata makana flat bako akasa ayaki azongi ayini place akola on dirait ba tiela poison mais sika melaka mabe a comme si bato na poto ayebite sika ba pirier na lo bano Congo tala congolais na biso na bi mentalité ba congolais congolais a mututé ondi mangate en tout cas passe moi ba dédicace moi to ko chité poto royal lisusu po ane sika to bando yo kozomate ya pete ba dédicace saka na lela ba tutu fort le mo ba ga casse gold moto moko bimi mikolo na prix ya moins cher ezanga chaîne Tandère na croisement Kindu Bokassa na Barumbu numéro 53 soko komi kuno ke base a monter 3 pines na 2 pines vraiment na prix ya moins cher tala kiti mula ino donc on mata 4 personnes oh na lobaki te kope yango wana ko minga ba wewa nde ba bombi basi na ndako pe bazole sabana bien yo tena kwa ko jijaka pays usaka loko te basi bazo kimaka yo so kinga na peso base ya mibale numéro nanga plus 243 84 75 18 112 yanga ndeko Eric Manzaka umela Pape Manuel Miyuna na owa yo na Colombie batika yo Marco Loco na Irlande base et puis chaîne abiso Malongi TV officiel bo s'abonner massivement pas yemoko Herbis Papa Malongi Herbis Papa Malongi umela na mangisi mabilili peto sana Jonathan Bongania umela vraiment batutu bazao bambote belé to lela bino ona lobaki te au 2022 pour ngwe komina bampana vonyata kengela loko sinon konyata binyata nyata zamba pambo. Merci pasteur. En tout cas matin a onyo soto ucho ka ya pete oyo esepelisi dodeka yombo babi muchi wa hero na asire salio bien et puis peu moins avancement onyo soto linga na asire ya mabele kite quand nde to ebisa bino na chaque émission soki ya mabeza aki bolingisa mais lelo mingi na mona ke ezaki oyo esali ke ngana yo to changer pe to bakisa un plus susu na vie na biso émission comme na suka ba merci na bino nyonso bato bolandaka nga merci na yo moko mon big boss balobi JB Herbis yo moto pesa nga opportunité lisusu naza na pasteur John merci na yo babi bajo de Paris makuta wani oh na bosani yo te Benoît 16
Balobi Benoît 16 babi on n'est pas pareil. Nabosani osute ya nganga ya Gérard Nganga babi un Irlandais noir. Nabosani ote ya bienvenue mbeba. En tout cas nabosani te bozé belé. Serge Kajima babi enjo. Le Parisien beau nabosani binoto. En tout cas je vous aime beaucoup. Vous êtes tous en bolandra chaîne otolinga bino fort peut au kraka bino fort. Bisous bye. Oyo balingaka ba conseil s'abonner na pété s'abonner na yo